likambo moezali bongo balabala tokona elongoli ya biso na bino tokolembaka te kolobaka na biso na bino ete ezali balabala ya kolongola mpe kobenga na moyinga eye ekwami honte ya moto moyindo mpe na mwana ya Congo démocratique ya Louis tombeli bonso oyeyi mpe bolandi elamu toezali bongo mpe elongo na mokobi mosala ya mokotoka malibwa na tukuizwali na moko nesongi ya nzela efumu usukiambu ozala panda bola elongoli ya biso na bino na bayebanso bokobilaka biso totondi bino botondi kasi ya bolokoti okati ya botindo tokolobaka mpe kobandelaka na bandeko koalesama ye tosongi na yango na poso eleki ya solo tosala mosala mpona kotombola ekolo mwa biso baye tokobunda mpona moto moko te kasi mpona bayindo mpe kosikola mboka ya biso na bino tokola na pongi te butu lokola moi tokobunda na katikati ya kobunda na bayindo te kasi kokangola bayindo mpe kolongola elamba ya moyindo moye ekwami na katikati elongi ya moto moyindo na yo moto oyo okoliaka mbongo ya batindi bayo bayeba kotinda yo butu lokola moi mpona koluka lolenge ya kolobaka bio te etando toyi na ntango te ya koyendola yo kasi na kosenga na mosala soko ya solo otanga kelasi ya mosala moyindo soko ya solo ozwaka ntango ya koyekola otangaka mpona mboka ye otangaka mpona kobundela mboka kasi ntango okomi kokoto kati ya bozindo ya kokwa mbongo ya bapaya mpona kobuka lokuta koyinisa bayi mboka ekoli ya bango mpe kokoto kati ya bozindo kosakana na baye oyo kokabati na ntango te ya kofongola mondoko mpona kotanga komboli ya ye esengeli kosala keba mpe angele moninga soko te ya yo me okobila mpe kosimba mai oyo okokaka na bayibanso balikamanaka moye tomeli moye yimala mpe kolandila mikila po mpe epai nepai bokoanda biso ntango ya kobungiseli te kasi ntango ya kobundela mabele nde tokwabili yango fumu ekeke matondo mingi kaka molokwe elongo na bandeko balandi baso na bisika bozwami mpe bongo matondo na boye na bino awa ndako na biso ya mosala matondo mingi bayindo bana ya afrika mpe bana yango démocratique batondi bino botondi na etumba moye bokola na polite butu lokola moi mpona mpona kosala bango kati ya mosala matondo mingi tozali kozongisela bango matondo ebele mpenza na bayebaso basi balamuki mpe basosoli ete tosi okomi na ngonga oyo tokoki komitika lisusu na bozonga te mpe bongo matondo lisusu na bayelobi bazalaki kofinga kasi lelo bazwi lisusu ezongisele bango lisusu matondo ile bongo tolobi lisusu na baye naza nano kofinga kokana koloba mabe koloba balongobani te mpe lokuta bozongisa nano makamisi na bino malamu bobanda nano malamu bamba te oyebi bayindo bazonyokwama makasi mpenza te na ntango bayindo bazonyokwama bosepela te bandeko oyo bazwi nano bososoli te bino mpona baintere na bino bozindisa bango lisusu makasi boluka babika pamba te lelo soki tolobi totala mokili po tokopesa bosolo moko po eza na basusu bazoloba na biso balobi mokusu liboso azalaki na nzela ya malamu sikoyo abungi nzela to ake kolia mbongo to mpe lolenge nyonso bazolobi kasi biso tolobi topesa bino ndakisa moko po mosusu alobaki na ngai mokusu ebinga mpenza nazalaki kolanda yo me depuis okoma kokotela président Kabila atuka olembisi biso nayebisaki ye nalobi na mososola mpe mpumokusu te banda obandaka kolanda ye ntina lelo oyebi te etumba lobi kobayindo eza na te bango nyonso nasangisi ntina mikili ya poto nalemi sikoyo nayanola kaka na mwa eloko moko ya moke mpona biso marso bon yango tokota bozindo totala totuna afrique aza na batitre eboni ya kelasi baniveau ya doctorat afrique ya bayindo nakobanza toza na badocteur na bascience bele toza na balicencie
toza na bagradué, toza na badiplômé, toza na babreveté, toza mpe na bacertifié, tozali mpe na baingénieur, toza na nyonso batitre nyonso. Mais zwa Afrique ya baino compare kaka na Afrique ya baarabe na pays ya Maghreb, banani baza likolo. Zwa sikoyo baafricain baino compare na baeuropéen, compare na baarabe na Moyen-Orient, compare na baasiatique, bachinois, bajaponais, bacoréen. Afrique aza na niveau ya C. Alors soki Afrique eza na niveau ya C, toloba sikoyo ke Afrique tine ezaleli na C mpo na président Kabila. Ye moto azodirige Afrique ya bayindo. Bayindo bazonyokoma na Haïti, na Brésil, na Jamaïque. Nyonso na kaka président Kabila. Te. Voilà, na bandi. Bolimbisi. Bozibia. Eke ezali président Kabila. Kasi eza na eteni moko nde tozongela wana ete otala malamu eza président Kabila te moto azoniokola bayindo. Kasi bayindo bazoniokama mpo bakota nde na bowumbu ya mindele. Yango etumba na biso ezali bayindo balongwa nde na bowumbu wana. Pamba te soki tokolongwa na bowumbu te ekozala pasi. Bayindo baza na États-Unis, bayindo baza na Europe, bayindo baza partout. Lelo basusu bayini pour mokosi mpona nini? Po soki olobi obwaki ngunda na poto, olobi ke oza membre ya gouvernement, balobi te ye aza inquiété te, gouvernement aza inquiété te, donc moye ngunda ngo esimba eza te. Ozala soit moto ya bundu ya Congo, ozala moto ya UDPS ndebo. Soki ntango yo moko ovandi, soki bundu ya Congo atie badésordre, to UDPS to parti politique moko etie désordre, koki kobwakela ngunda na kombo ya parti wana to na kombo ya libonga wana. Parce que kozomona te ke mundele azolinga bino botyaka badésordre mpe eza motambo oye siko arécupere bato wana bakoya na kombo ya bato batie badésordre awa ye azwi bango. So ntango azwi bango yango akopeselo mokanda te, mokanda nini akopesa réfugie pe permettre yo ozwa nini kosala epai na ye. Sikoyo na ntango mpe koluka refuge epai na ye, estce ye akolinga mpenza okoma lokola ye? Est-ce akolinga okoma lokola ye? To raisonne malamu. Epuis obwaki ngunda yo moko oyebike nakosaki na nga le mosu mpe na UDPS yango ozalaka no nango te, na mbundu ya Kongo yango mpe ozalaka na yo te, na mboko mpe balukaka na bango yo te. Mais sikoyo olingi okomisa kashe yango lokola eza ya solo, obandi kofinga na mboka na yo, obandi kolinga na mboka na yo, nzokobosani ke okwei nde na motambu. Okwei na motambu oyo mundele atia peut permettre bato ba immigrer mingi bakende pa na ye a se servir na bango na ye pa bakombatant tango oyo babandi mouvement na bango ya combattant bazalaki na molimo babunda mpenza mpo bonsomi ya kobanda na Kongo ekubati na koyina na kolikia ntango bacombattant bazalaki kobeta bamusicien to bapaster boyoka langage ya bacombattant ezalaki nini? Toboyi nde distraction. Langage ya bacombattant baboyi distraction. Mais sikoyo bapoliticien bake barécupere bacombattant bakoki sikoyo badistraire bacombattant. Na kobanza bacombattant bazongana na image na bango ya ebandeli parce que combattant eza na français, mais na lingala
eza mobundi ozobundela nini soki ozobundela ekolo na yo po ezwa bonsomi ekozwa bonsomi epai ya nani donc tozoloba bakombata boya na mboka na bino bayindo boya boyebi bashe ya mindele kala boyekola mindele bala mbososo akozwa baimage ya esika salite ezali akozwa image esika moto akufana na mboka na bino kuna sokoke bazoboma bato bazolakisa bato apoto bayoki somo oye bazonga na mboka na bango ono soki toke kuna bakoboma biso me bo baza kuna kwani babomi bango même politiki wana bao baza na kisasa dobo babimi na bavile bakendeke na bamboka te parce que batie bango na motu na bamboka bandoki bazalaka kuna non omoni soki oke na cimetière bandoki bazalaka oke na mboka bandoki bazalaka tala meme ministre meme moto monene azwi mission me nani oyo soki apesi ekolo na ye ekolo wana ewuta na mboka ewuta na village moko quelque part mais babimisa ministre me ministre ya ville babimisa député ya ville babimisa moto ya mbongo ya ville me bozwaka likanisi bino mpe boza kuna na bapoto bango mpe bakimaka bamboka na bango oye batonga bamboka na bango bavillage na tani soki bake kosala na baville bazongi bake kotonga bavillage soki bino bozovanda na poto bozonunela na poto bamosusu mpe baza na poto ake na periode ya président kabila te akendeki na periode ya mobutu me nini asalaki na periode ya mobutu azalaki membre ya idps kwaki abingala na mboka président kabila ntango aye lokola idps ekontinuaki kozala na opposition donc eza kaka awawa azalaki na idps idps wana ere moko ekoti mwa mobulu achange lokola soit mungulu ya kongo bazali komatrake bato mungulu ya kongo akakoti to azonataka baimage oyo ezali ke ye moko afingelaka mboka na ye omoni eza malamu te kozobakisa mpasi parce que tona posa na bino boya tosala boke po tobunda tobima na bowumbu eloko ezonyokola biso eza bowumbu yango ntango tozoloba majorité na opposition bato balobi na discours ya mpumu se change nana discours na ngai bana na bandala nabundelaka boyimba etokoloba kaka solo tokokukaka lokuta te kasi nde bakoselaka biso makambo pamba te oh non omoni te alataka babasin omoni te aza na mituka changeaka bajipe pambapamba omoni te bamosusu balobi akendeke ngola soki na bahélicoptère soki na bale ngala alobi boye bana nyonso na poto o bana nyonso na poto tusa nayebi te parce que epuis bamosusu kutu balobi aza na bakisi nalobi nano boye tozwa nano likambo ya azwi mbongo oyebi na 93 bokomutuna ebele ya bato bayebayefukusu na 1993 naza wa yambo mpona organiza bacampagne en plein air ya message ya libération ya bayino na kombo na associé prophète ato me na ntango yango kaka wana ntango nake kobenga bandeko mosusu ya bangomba ya bayindo entre bandeko mpe ya mbongo ya kongo boya po loko tozosala siko bacampagne boye ebongi biso nyonso tozala bomoko ata bino boyekende botinda bato de façon que soki biso place tokomi tosali campagne tosilisi banani baza wana mbundu yako abino nyonso bokota bino bodimeli banani bazali awa enaf bokote enaf banani bazali awa ekaf bokote ekaf donc problème na biso ezali bayindo bazwa mosusu me nake kosolola na bakambi ya bundu ya kongo le wana sito bani ya campagne
bazoyebisanga na ntango yango no bobutu moto azofinanse nini bacampagne wana nyonso te me ntango moto nazoloba mpasi na bino nga moto azofinanse nini bacampagne wana batuna mbongo ozozwa nde nalobi moto abotami na lipango epuis na mayele nga nasombeli mama na ngai recho naza na premier seo nasombeli mama na ngai recho naza na premier seo botuna bandeko na ngai ya likolo eza façon nayelaki na moki ntango tozosala bacampagne naye bakata business ya papier bo bayebaki nga nazokordine kosala papier na oyo soki oke na quartier okibango otuni kaka papa leki bakoyebisa omoni tata mokili ntango atindaka moto atindaka ye na makanisi na boyebi na makoki lolenge ya kosalela mosala tozobunda mpo tobikisa lelo soki tokei na tozwa Congo bato mosusu bazoloba lelo par exemple que Congo 2 444 000 km², eza nzambe moto apesaki biso te eza nzambe te les 2 444 000 km². eza ici à conférence de Berlin. Siko ndenge nini tozoyeba te biso bayindo ke na conférence de Berlin mindele bakaboli mabele ya Afrique lokola mapango na bango biso oyo babengaka Congo tokweyaki kozala eteni ya lopango babelge bandeko na biso ya Angola bakweki na lopango baportugais bandeko ya Congo Brazzaville Gabon Centrafrique bakweki na lopango bafrançais to bato na bato bakweyaki na babiteni na deuxième guerre mondiale lokola balongaka Allemagne kuna ka babotolaki bakoloni na ye babotoli mapango na ye Tanzanie ezalaki ya baanglais pardon ya baallemand ekepe ya baanglais Cameroun ezalaki pa baallemand ekepe ya baanglais lero basali babitumba ya bango kuna komo bozokoka koyeba te ke Afrique lelo ezali mapango bakaboli ya baimpérialiste sikoyo na ntango neti bato ya majorité na bato ya opposition bazobunda bazoswana est-ce que bozomona te ke bozoswalela na kati ya prison bozosenga bachanger capita général alors que sort ya baprisonnier ezali décidé na capita général te ya prison mais sort ya baprisonnier ezali décidé na l'état oyo akanga bango na prison bozomona eloko bayindo bazokoka kososola te pour que tozoréclame indépendance russe lelo sikoyo na kati ya prison kuna bachange bakapita tolobi président Kabila azali lokola 4e kapita na prison Congo ya babelge alors babatongaki bandako na kati ya prison wana ya Congo na époque coloniale na bandako mabele soki echange te ti lelo okolobani me vi ya baprisonnier ezodépendre ndenge na lobi na capita général soki neti l'état azoloba na capita général alobi ke te yo nde ozolesa baprisonnier malamu te yo prisonnier olobi ke bochange capita bolongola capita botiela biso capita mosusu se koza d'accord otika yango prisonnier ozomona yango na biso tozoloba ke pasi ya biso ezali te na bakapita ya baprison mais pasi na biso ezowuta na bo bakangi biso na boloko na boyo bakabolaki mabele na biso na conférence ya Berlin bakolo lopango alors tosala makasi siko tobima na baboloko wana tobima na baboloko omoni lelo soki natangi kombo ya papa Mosengo natangi kombo ya papa Madula natangi kombo ya papa Tshisekedi ngai nalingi nasosolisa bayini papa Mosengo lelo aza na bongo lobi papa Tshisekedi azalaki na bongo nalobaki ntango azali ntango nano akei te nalobi tata te ya baleki boyebisa baleki bosolo ke bino boservaki minene mpona nini
omoni lelo eloko ezoboma moyindo eza azangi koyeba congolais ayebi te aza nani mpe nini eza mpona ye yango tozolamusa makanisi ya jeunesse tozolamusa makanisi ya jeunesse lelo na Angola mais Angola ezodépendre na Portugal kwanza euti kozala na 3000 kwanza mpona 30 000 kwanza mpona $100 baleki na baélection ntango baleki na baélection atako bolobaka le ventre affamé mais lelo président Lorenzo akoti mais dollar mbala moko nani dollar emati ekomi na 49 000 kwanza siko baélection servir na nini mais soki bandeko na biso ya Angola Congo démocratique Centrafrique Congo en face Zambie partout ba dirigeants africains na biso ba population qui comment ba monnaie na biso ezalaka basumu oyebi na Angola bazalaki kolia skudo bazolia skudo mais loko nini esali ntango na 1975 tozoti 1974 Angola azolia na skudo ya Portugal mais ntango kaka Angola azwi indépendance na 1975 Portugal a imposé pe Banque mondiale na Fonds monétaire a imposé nani Angola asala mbongo na ye et Angola frappé mbongo na ye asali kwanza mbala moko kwanza ekomi sous-monnaie ya skudo ya Portugal koma bokoki kozanga bososoli bino boyeba ete batie bino mpo bozala kaka bainférieur lelo tozolia franc congolais par rapport ya dollar toliaka yango teke franc congolais par rapport ya ye moko par rapport ya dollar lelo za na Europe mokenga bandeko baza na poto oye na dollar na Europe bayebisi te awa tozolia euro mais dollar eza mbongo ya baaméricain eza mbongo ya bamindele na Amérique mais na Europe balobi bango bazolia dollar te mais bazolia nini lelo nakopesa bino exemple mosusu ndeko no aza na Europe atindeli 1000 euro atindi 1000 euro awa eye eza na valeur ya $1170 oza nanu kaka na kati ya Western Union ozwi $1100 mais soki olobi sikoyo ke ndeko na ngai nalingi nasomba eloko moko kuna na poto nazosongisela yo $1150 oyo na valeur ya 1000 euro kuna oyo utotindelanga nayebisi bino bokende kotala ndekono kuna akozwa lisusu 1000 euro te akozwa plus ou moins 750 de 800 euro koloba te na makoki ya transfert okofuta no transfert mais dollar euro awawa muke parce que bango bakobimisa misolo bapesa yo lokola sikoyo yo kokotisa misolo po ekende kuna il faut baexploite donc nyonso wana eza mpenza kabu tofutokota na kati ya système tokofanda wana moni lelo yalingaki to éclaire bandeko balongola kanda sino bakotikala na bozoba pe bowumbu ya libela mais bazwa makanisi bomokusu oyo alingi kofinga komokusu yango finga komokusu luka oyoba komokusu abotami ndenge nini akoli ndenge nini ti akomi lelo mpo mai nazosala lelo nauti nango bomwana déjà na 1972 bayebi ngai na 1972 déjà nazodirige quartier moko eye na Congo région te revole wana ezalaki koto prise en charge parce que nga nalandi politique ya mboko depuis bomwana mama alamusinga makanisi na age ya 2 ans na age ya 2 ans nazoloba mama alamusinga makanisi soki lelo nayebisi bato ke le 30 juin 1965 nga nazalaka mutu ya yambo na kote ya population oyo akomaka na cathédrale ya l'air dame na libanda wana mpona mokolo yango défilé ezalaki na boulevard du 30 juin mpe bongo président Kasavubu akoya wana alors nga nazalaki mutu ya liboso donc ntango mituka
ezwa kotika bapolicier, bagendarme, bapene, garde républicaine, banon empara. Déjà nasi nakomaki na 5h30 bozwa age na ngai nazalaki nango mpona nazala na molimo oyo wana eza makambo ebele ya kosololaka televizio ezaka mais lelo toye po tosala mwa démonstration moko moke nango na bino oyo bandeko basengeli ozwela bososola tokobanda nano na bakatholike po toloba nini yango ezali bakongole boyeba maloba oyo bino bozoloba na ngai ke ngai naza koatake bakatolike me natuni siko motuna siko katolike alobi na bino azali kire katolike alobi na bandeko ya eglise kimbangiste bino kokotanga bongo ngai nakozwa babiteni oyoyo tolingi tolimbola nango bayindo netumba oyo tozana kasi lokola eza katolike yango tozwa kire ya katolike tozwa nano siko pape mutu ya katolike pape Jean Paul II alobi nini na buku oyo ya qui dominera le monde botanga à partir ya awa esika balobi les états qui ont remplacé le royaume. Les états qui ont remplacé le royaume se rapprochent à une alliance multiple et le pape Jean Paul II a montré que l'église a souvent son mot à dire. Écoutons le message adressé aux Européens lors de sa visite en Pologne. La tradition chrétienne appartient essentiellement à l'Europe et le christianisme est une des forces qui furent l'Europe, sa civilisation et sa culture. Le christianisme doit s'engager à nouveau dans la formation de l'unité spirituelle de l'Europe. Les seules raisons économiques et politiques ne sont pas en mesure de la faire. Nous devons aller plus profond jusqu'aux raisons éthiques. Aujourd'hui, papa s'adresser à l'Europe. La tradition chrétienne appartient essentiellement à l'Europe. Et le christianisme est une des forces qui firent l'Europe sa civilisation. C'est le modèle d'ailleurs. Ni de bâtisseurs, le christianisme la domination. On a dominé dans nos africains, il y a même bâtisseurs. Et alors, bien ça pour appartenir essentiellement à l'Europe. Alors, ceux qui sont membres de la carte d'église, on peut servir l'Europe. Au monde encore, pape Moutalobi, il se pour servir l'Europe. Alors, c'est quoi qui est les sous catholiques? Il y a un lobby nini. Oyo bayindo basengeli comprendre pe badémocriste kimbangiste bakoki comprendre pe bapoliticien nyonso pe bajeune surtout tanga liteni oyo bobanda kaka bobandi nanu na mutu ya likambo ozeteni oyo kuna nsima oyebanga wana télévision ezali. Le constant est la couleur du curé Jean-Marie Van Impe. À la cérémonie de mariage de Maman Kamampasiko à Bruxelles peut aussi nous inspirer à bien comprendre notre responsabilité à travers le monde. Après les tristes circonstances de la cérémonie de mariage qui s'est soldée par la violence, le vandalisme et la profanation orchestrée par certains fidèles kimbanguistes, le curé de la dite paroisse Jean-Marie Vaimpe demandant à voir un responsable kimbanguiste en présence du concierge de la paroisse et a constaté les dégâts. Le curé amer et constamment se lançant dans ces longues et dures réquisitions. Regardez ce que vous avez fait. C'est triste avec cela, vous dites kimbanguiste. Non, j'ai connu votre chef spirituel. On s'était retrouvés un jour ensemble au palais royal. C'était un homme d'une autre nature. Ce que vous avez fait là ne reflète aucunement sa façon d'être. Avec ce que vous avez fait là
vous ne pouvez pas vous revendiquer des Kimbangu. On voit bien que vous ne les connaissez pas, Kimbangu. Était un homme violent, était un homme non violent. Nous l'avons bien connu puisque nous l'avons suivi depuis 1921 jusqu'à sa mort. Nous avons beaucoup de documents sur lui. Vous savez, il était jeune et beau. Il portait un ruban blanc autour de sa tête. On a des photos de lui. Tant que vous allez les méconnaître, tant que vous allez les méconnaître, sachez-les que l'Afrique ne s'en sortira pas. Ce n'était pas un homme ordinaire, c'est un envoyé divin qui est venu spécialement pour sauver votre race. Le kimbanguiste n'est pas une petite religion. C'est une des grandes religions du monde qui s'inscrit dans les grands courants des pensées. C'est une religion au même titre que l'islam, le judaïsme, le bouddhisme. Cette Bible que vous lisez n'est pas la vôtre. Vous venez vous apprendre le christianisme, mais c'est nous qui vous l'avons apporté. Nous voulons apprendre le kimbanguisme. Vous croyez que vous êtes là pour jouer la fanfare. Vous croyez que nous ne savons rien de tout ce qui se passe chez vous. Nous vous suivons de près. Nous savons que vous priez en jet et d'autres sont à l'enquête. Vous êtes incapable. Vous êtes incapable de vous unir. Le kimbanguisme est une grande religion. Vous devriez déjà avoir des places à vous dommage. Vous n'avez encore rien compris. Mais tout ce qui se passe actuellement au monde, la montée du chômage, la crise de la société, la crise de la foi, Kimbangu a tout prédit. Vous savez qu'il avait prédit la guerre mondiale en 1940. Nous sommes allés voir son fils à Boma. Pour cela, il a prédit beaucoup de choses pour l'Afrique. Aujourd'hui, vous parlez de démocratie. Les uns sont pour Kabila et les autres pour Tshisekedi. Qu'est-ce que signifie le mot démocratie en Kikongo ou dans votre langue maternelle? Vous ne connaissez pas votre histoire. Et ce que vous avez, il y a 7 de vos ancêtres qui sont exposés à des roussins, ici en Belgique, depuis 1897. Sans connaissance de votre histoire, vous ne pourrez rien faire. Vous ne connaissez pas beaucoup de choses de votre propre église. Dites à vos anciens de vous en parler. Nous avons remis les cahiers de Finangani et certains documents à votre chef spirituel. Vous devez vous imprégner, le monde vous attend. Vous devez connaître votre histoire. Regardez-nous. Pourquoi la publication s'oppose à des manuscrits des mères mortes sur les enseignés? Ah bien. Parce que le jour que cela sera publié, il s'appellera fini du christianisme. Nous repartirons tous vers le judaïsme. Vous êtes la clé de l'Afrique. Elle ne pourra pas se développer si vous vous écartez de Simon Kimbangu. Et ce que vous savez, qu'il est jour où vous allez vous organiser, demander réparation et dédommagement en Belgique pour les services endurés par son ancêtre, endurés par vos ancêtres. La Belgique va débloquer beaucoup d'argent. Avec cette somme, vous pourrez bâtir tous les Bas-Congo. C'est dommage. Regardez, ne s'est pas profaner un lieu de culte ça. Le curé Jean-Marie Waimpe a pleuré et c'est lui qui a commencé à tout nettoyer. Tolani Pape, Aza catholique, Tolani curé Jean-Marie Vané, Aza catholique. Mais si quand curé Jean-Marie Vané,
Ceux qui voyaient une foule qui m'a monté, ce n'était pas un homme ordinaire, c'était un envoyé divin, alors bien divin, qui est venu spécialement pour sauver votre race. Mais sauver notre race entre les mains de qui? Voilà. Alors bien besoin de la démocratie. Les Rwanda ya le baki makamoyo, ils ont qui période ya Mosé Kabila. Basusu boza pona Mosé Kabila. Basusu boza pona Tshisekedi. Mais est-ce que nous voyons une démocratie à Mouezani? Est-ce que vous avez un canal voyez par où qui Congo na minokano? Voyez bien où est Kolobani. Aux Zanga pour une histoire de Bino. Vous pensez que vous allez formuler. Afrique et Koki cause de développement, qu'est-ce qui peut se caractériser dans l'Afrique? Parce que l'église qui m'a dit ça peut être 7 ans pour la population congolaise et la Canada et la population africaine. Parce que pour la Mouké Kozana na Congo, si vous avez un modèle dans le monde, Mokolo Oyobino Bokoyokana, vous vendez Sikamo, les jours où vous allez vous organiser. Et c'est un dédommagement dans la Belgique. Dans le service en direct dans la Coco, la Belgique va débloquer beaucoup d'argent. Alors, Mokolo vous allez me colonie. Parce qu'il y a un bagage dans le Lelo Siko Tozali na 2018. Il y a le Baka, les 2 ans passés. Il y a la Kaki, la future. Les jours où vous allez vous organiser. Ce qui est là, Nicole Poussani, comme si on est le Cotolobique, et c'est de te faire respecter Belgique, accord en 1960. Il y a mon organisation. Oyo Sikoyo, l'air va remarquer que la cité de l'Union africaine, Batumadigi Bayoka. Et force, il y a l'impérialiste église catholique. Au moins, il y a une situation et depuis, il y a des ordres de civilisation. Parce que les jours où nous allons nous organiser, mon colotokova de Sikabo, ils sont aussi, va combattre dans le pays. Alors, nous sommes tous les Boma, vous avez ma belle amie, les gars, la dignité de la Boma. Ils sont tous les Boma, ils sont opposition, majorité, société civile, pousser, ils sont tous les Boma, ils sont tous les Boma, ils sont tous les Tant que les ont réclamé l'indépendance de Bissot, parce que Mindele ne faut pas limboler la Bissot. Kofuka mo bayaka kofuka ma. Oyo. Kofuka mo bayaka kofuka. Ko basala ka Bissot bolamu ya mo baye ko senga pardon. Ou bien basala ka mate. Tonga la kanisi mutu oyo yo asala ki bolamu azoze na merci. Si vous avez un sala qui biso, soit tu sala qui est bolam, il n'y a pas sala qui biso bolam. Il y a qui a gagné comme ça biso, maintenant de biso. Maintenant la bandi, pardon, les éléments à monter à sala. Alors tant que vous avez dit que réconciliation Europe-Afrique, il n'y a pas de pardon. Et ça pour la sala qui biso. Et si vous prêtre catholique a dit Mokolo Boko Yokane. Si vous avez une majorité dans l'opposition, vous avez un Mokolo. Prêtre, vous avez que Mokolo Boko la Kabila. Alors, vous avez alors, vous êtes prêtre. Mais pour te condamner à la division, vous avez bien. Vous avez un Kakatano pour Sangana. Hein? Et oui. Vous avez des difficultés pour vous unir. Vous avez un Kakatano pour Sangana. Mais ceux qui ont dit que vous avez une base à mais c'est catholique. Mais catholique, mais mon Dieu a lobby, oui, attendez, vous avez la difficulté pour vous. Si vous avez pour beaucoup, ça veut dire qu'il y a une majorité de l'opposition. Vous allez ici, société civile, vous allez ici, pour les lots, de réclamer indépendance, il faut respecter. Parce que l'indépendance, il y a même des hommes qui disent sur la Boloko Wanda. Tout pour Kamiri à prison, tout bandi, tout le roi, pour dépendre de l'impérialiste,
oyo akozala président na biso lokola ebandeli ya makambo ezali ka président Kabila parce que c'est la prophétie ya Mpumalanga omoni mondele wana alobi bien soki bosekarte na Mpumalanga boyeba kaka bokoboka te il fallait église kibangisi bangunza bato nyonso na bango moko bakatholike basala effort mpo bayebisa bayindo nani wana oui na bosolo nyonso parce que oyo alobi yango aza catholique ya mondele etango papa alobi que la tradition chrétienne appartient essentiellement à l'Europe donc ils ont l'Afrique suscité et puis kire Jean-Marie Vanel alobi que bango sauveur ya race na biso soki siko toke Mpumalanga place wana na kati tozwi baprophétie na ye toti et ça simple toute tendance tozali koyeba na prophétie wana elobi na biso ke na période ya 4e président siko tosali etili te na bino bato bozosili te na bino bato bozofinga biso nyonso siko tosala etili place nini yango ezojustifie selon prophétie ke na période ya 4e président nde ekozala période oyoyo akozwa mbongo ebele po prophétie elobi bongo akokutana na mikakatano me kaka na période na ye nde akozwa mbongo ebele po totonga nango ndenge siko bozolala ndenge kire alobi la Belgique akodedommage akobimisa mbongo ebele na dédommagement elelo moto azoboya ke toyoka nawa eza na Belgique moto azotya biso mobulu na Belgique moto akofuta biso nyongo eza na Belgique ozomona parce que Congo edépendaka na Belgique moto asali ke Congo lelo ezala na pasi oyo tozala nango epuis mondele aprécise yango ke akofuta mbongo po ntango biso lelo siko tolobi ke mokili ya molimo Mpumalanga asali ke document oyo emonana lelo po Belgique abimisa mbongo bapoliticien mosusu bake kozwa susu mbongo mpa Belgique po batya désordre de façon que tovanda esika moko siko ntango tolobi na bacongolais ke bosapuye te na bato wana bazokende na Belgique parce que Belgique azocorrompre bango mpo boyi kofuta baniongo bino bokombongela soki tovandi biso nyonso tobandi bon président de la République 4e président akozwila mbongo wapi selon prophétie po toverifie prophétie eza ya solo te eza totali kaka na manda na ye mindele baye kosenga pardon ntango baye kosenga pardon na mabe basalaki biso c'était au nom de la soi-disant chrétienté c'était au nom de la soi-disant civilisation alekobeta biso okataki bakoko na biso maboko oyempozaki bango elongo banaki te mpo na bango okabolaki biso obomi bakonzi na biso donc nyonso bango moko baloba yango soki bozwi elema wana alors sikoyo tolobi oza na période ya 4e nde makambo wana esalemi pardon oyo mondele mosusu awutaki Berlin na Allemagne ayaki kosenga na 2013 na kamba kaka na période ya 4e président na 2011 réhabilitation pour Mpumalanga kaka na période ya 4e président et document oyo ya acte ya accord ya indépendance ya 1960 ebimi lisusu kaka na période ya 4e président cette prophétie eza koloba polele mpe eza komikokisa alors lokola eza période ya 4e président biso nyonso tovandi siko autour ya ye 4e président tolobi sikoyo na Belgique en tout cas respecte mokazi osinyaki et tozwi bapreuve totie wana na ndeko église kibangisi baye mpe na document oyo totali awa parce que eza na buku ya bango toye na message ya pa tozwi nyonso toreunir yango wana na oyo déclaration bango moko mindele basalaki na centenaire eza bapreuve tangible tovandi tobengisi bajuriste na biso bavandi bajuriste belge bavandi baofficiel na ngambo na biso baofficiel na ngambo ya Belgique bavandi biso nyonso tokokiko la Belgique ozo reconnaître que osala biso mobe que 57 ans violé nini baaccord tosignaki e osala bakoko na biso boye ovandisa bango kuna epano lokola bamaka parce que les 7 corps wana bozoyoka ya bakoko na biso ezalaki bakoko sambo bakendeki mindele azwi bango akela bango na poto avandisa bango bolumbu na bakage lokola bamaka alors bato bayaka baya kotalaka bango bafutaka bambongo bakoko wana bakufi na kati ya boloko lokola bagorile
bakundi bango na libanda territorial eloko nini eleka parce que bato mosusu bayebi te ntango tobandi kosala baémission oyo ntango tobandi kosala baémission ya kotya mosukusuku mpona les 7 corps de nos ancêtres basala baossuaire bazwi mwa mikuwa mike boye bakangisi bayaki nango awa na période kaka ya cardinal Messi alors que il faut tosenga badédommagement bango bazolekisa makambo na CCC curé catholique ya mundele alobi ke les 7 corps wana ntango tokoreklame yango ekokumba na badédommagement ebasali bango baossuaire batiema mikuwa mike wana bakosi ke banzoto wana esi eye awa eleki na katimini parce que l'air bagene na biso innovation te ekoki batelemi balingi barevendike réhabilitation pour mutubango oyo te dasi kosala tolingi toréclame mbutalomu oyo te esi esalamaka bolingi boréclame nini badédommagement oyo no si toyeki kosenga pardon wani babiloko bazosala sa zoka esengeli tovandisa tovandisa yele ebisi réhabilitation ezalaka accompagné na dédommage faut qu'on répare préjudice na nyonso mabe bosali biso voilà nalingaki totia lumière na bandeko bazotomboka ke bazotomboka contre bolamu na bango moko tozolukela bango bolamu na boyebi oyo ekosala te yo moto ozosilika lero koyoba makambo yango malamu olobi nzoka eza boye te nga mpe na kosenga dédommagement parce que koko na ngai interne akendaka na déportation koko na ngai interne basalaka ye mabe lelo ngai na se retrouve dans le néant tata na ngai bafuta ye te tata na ngai azalaki na salaire te ngai mwana nabotami na kati ya pasi likolo ya bino na baje na bino eza na biloko ebele oyo bato basengeli kosesola malamu nakozwa ndakisa mpo na ngai zongisela bino baloba nazwi ndakisa ya quartier Matonge nazwi ndakisa ya Kauka Yolo bakartier wana na Lubisa nakobanza lelo Matonge kenda 6 ozwi bana Yolo bana Dallas ozwi mpe bana bakauka tout ça maintenant question nazotuna lelo parce que bana Matonge bavandi balobi bango baza na bakartier oyo ya Malonga quartier ya Likolo me natuni jeune ya lelo soki yo oza na mbongo na yo okotonga mpe ndako lokola ya Matonge okotonga mpe ndako lokola ya Kauka okotonga mpe ndako lokola ya Yolo ezaka question natuni te na bandi te me kotala bandako wana nde esala succès na Kinshasa osomona ndako kako ya bandalungwa yo soki oza na mbongo na yo kotonga kaka fimwa ndako wana lokola ya bandalungwa wana oyo ezanga meme veranda ezanga lupango batielo kaka mwa esika moko motu surtout bandako ya katika me ntango batongi bandako alemba matete bandalungwa nani oyoyo likambo olemba natangaki likambo quand Babylone et puis quand il texte yo kaka bato ya likolo baliaka mapa bato ase baliaka ngongoli doko bana yo bamati etage yobi ke bato mosusu alongwe mpe mpa na bango akepa baninga mpo kaka kende omata na etage alors soki ndako ya Matonge esali succès na ntango wana otala niveau ya pauvreté ezalaki na bayino mpo ndako ya Matonge Kauka na Yolo esala succès il faut botala niveau époque coloniale Matonge etongami te après nini après indépendance etongami tant rankele Kauka kansito omokana kobanda bandeko surtout bino yango wana omoni na eleko oyo bozomona ntango nyonso tozotuta nzete boyesekobi bino bilenge na biso bokoki kotikala na bowumbu te ifo bolamuka ifo bino bomaîtrise bamilliard bamillion
il faut babanga bino na bambula ezali koya il faut bozonga bakonzi ya mabele yango wana il faut tobundela indépendance tobundela kimia tobundela koyoka parce que mundela alobi mokolo bokoyoka toyokana kasi matondo mingi fumu matondo mingi bandeko epai nepai motuna obe moko nde ezokisemanaka ya biso na bino nalikita kolango ete moto na moto akamati mosusu ya posito kati ya bomoi ya yo oyo kokoba kotomboka kobana kotomboka tokolemba te kokoto kati ya posito mpona kokumba posito kati ya bokoli ya yo mokolo kolamuka mpe mokolo kokamata bososoli kolobaka ata ko matondo to pe milisi ata ko nasina ko bata na bokoli ya yo congolais akundu basi africain ali konyo kwamba ntango ya kotinue nakotambola makolo ya solo nakolala nzala olenge okoloba kasi nakokanga monokolo ya ngai te mpona koloba bosolo eye kosikola afrika na president ya polisi tokosala mbela ata kola bambuza baye bokokima na ino mosika baye bokokoto kati ya lisanga ya kokamata mosolo mpona kobundisa etumbali ye tokoloba na president na biso bobelembe okati ya bomoko pamba te ngonga ya bomoko esemi to mpe ebelemi wama nzinga nisongi ya nzela po ete etumba ye ekoma na efemo ya kopesa na eteni yango pamba te batazotuna misolo eza kokama me nalobi bana bavutuka bangonzi baza misolo te baza na misolo okuna ti esali likambo epai na biso ezali nzelele ngambikilele oyoka bomoko yango wana komituna te komitunisa te mpe kokanisa teke soki président kabila nde okamela mofingo mutu wana nde kosombaka nango kaka base na mutuka mpe akende kolala na hotel soki hotel du fleuve congo oyo yamonaki mbongo ya président kabila bato bakoki soit kotonga ndako te akokosomba costume te akosomba eloko mosusu te yango wana babase batribue yango na mbongo ya président kabila yango wana soki natamboli na motuka batribue yango na président kabila nayebi te alors mbongo mpe nasombelaka mama na barechauffe na 1972 fo ezala mbongo oyo président kabila apesaka nga na ntango wana nango nasombelaka mama réchaud na ntango wana nasombelaka mama na ngai elamba mer naza na 18 ans nayebi te soki mbongo wana mpe président kabila apesaki ngai yango nabundaki mpe kotonga ndako mokepa na biso na 17 18 ans nayebi mpe soki président kabila apesaki nga mpe mbongo la cité du Vatican bayebi l'histoire ya cité du Vatican nazolibisa nzela mpo nazozongisa mpo nazamona amoni la main qui doit se servir soki oza na bisenga senga ozala plus fort mais soki okoki kose prendre en charge yoko responsable alors mindele balingi tozala bisenga senga to dépendaka na Fonds monétaire international to dépendaka na banque mondiale to dépendaka na émission bobo yango il faut to dépendre na Congo alors Congo il faut dépendre na botata mokili il faut to dépendre na Congo to dépendre na bakomponance to dépendre na tata akeli likolo na se Congo Afrique centrale modèle oyo bayindo nyonso bakona to banana kosala bino mpe kuna tobandi na koyokana bino mpe kuna boyokana bino basi kibonguna te tosorganize belgique asala apesa mposo na biso lobango mpe yo mpe na ntango loba ndako olenge bomokoli ya biso ekotonga afrika mpe ekoli ya biso bombaya kotoka bwani botika malamu mingi mpona mbala ya nsima tokonza elongoli ya biso na bino nzela manaka mpe luka yango okamata kati ya ndako ya yo mpona kosukana yango bana mikeke ya mikeke bileko na bileko
kondo mingi na tata Rosalia Dio asema kibiso atwali ingi eloko na c'était docteur mokala sima tikete kimia ya malongo pe nguya tamokili ebatela biso na bino kutu malamu